Bamama bolingo oye. Oye. Sikoyo tokomi kosala. Synergie de la femme. Unie par l'effort. Synergie de la femme. Unie dans l'effort. Synergie de la femme. Unie dans l'effort. Unie dans l'effort. Plus jamais sans la femme. Allez. Eh, bamama na banzi bino moko boyebi e boyebi eza likambo ya koloba te. Toutaki tosali atelier deux fois nde tokendaki wana oyo bayebisi biso bamama toyebi yango so tozala na confiance. Sikoyo fo kokende bisalanaka kotema ezotiola ah, yango wana biso mpe fo tolanda kotema ezotiola biso nyonso tu na nsima ya papa Fati na mama na biso Yvette wana aza mama na biso, tokotika yo mama sibi bamama ama président. Est ce que biso tokopesa mokongo? Tokozala mpo na ye bongo na papa na biso oyo alokoti biso, papa Bernard bongo aza cordon biso, papa na biso toza nsima na ye. Oyo staff na papa Bernard, staff na ye oyebisi ngai te mama. Bonjour mama. Bonjour. Okoki kopesa biso signification d'abord ya liputa oyo tomoni bolati? Elakisi nini liputa oyo tomoni bino nyonso boza na uniforme? Cérémonie eza nini? Liputa na biso tolati mama, cérémonie na biso toti kolanda atelier 2 jours oyo tolandaki jeudi, vendredi, lelo samedi tokende mpona remise ya babrevet na biso. Oluka bakopesa biso babrevet yango, il faut tozala propre. Yango papa uniforme na biso yango so tokende kuna le bakobenga ngai mama frère naye kozwa brevet to wana komokende ka boye brevet babeti maboko, nazwi brevet na nga nyonso tu eza lokumu ya papa Bernard. Soki papa Bernard se babiloko na mama Yvette, bango mibale baoya biso, bango wana papa Bernard nde alokoti biso, nde amemi biso mama Yvette. Tokozwa lipamboli, tokotombola mapeka. Tokozwa lipamboli, tokotombola mapeka. Tombola mapeka, tombola mapeka, tombola mapeka. Minga eza te yaya, azoboya te na obendo perike na biso. Oboyinga na loka. Bana eza lobi te, bana bamona. Ah. Mais yo folo.